nkolo na kokamwa wana toye lisusu epai na yo. Koyebisa yo ke oza malamu kolo bozali nzambe okumba mosanjolama. Kolo naza nani na tongo na lelo nzambe pona telema liboso ya bamama ngai mwasi ya masumu. Mundoko ezala ya ngai kasi maloba abele kouta epai na yo Yesu Masiya. Buka ngai na buka na nkolo na pola poete yo otelema na nguya ya liloba na yo. Dispose mitema ya bamama na batata toza na bango kati na lini oyo. Me molimo na omo santu azala mokambi pe musungi na nyonso. Akamba ngai na lolenge nyonso esengeli. Au nom de Jésus. Amen. Amen. Lelo tozali na mukanda ya Efesiens 6. Efesiens 6 tozo bandango na 10e verset tokende kosuka ti na 18. Efesiens 6 verset 10 ti 18. Amen, amen, amen. Bamama tozu deja matei ya liboso na intersation. Même na intersation tozalaka distraite, faut tozalaka vraiment active. Natango moderateur azali kopesa biso maloba na nzambe esengeli tozalaka wana. Bamama awa lecture tosili kotala lelo tozotelemisa Yesu na kati na mabota na biso. Totelemisa Yesu atombola mupanga na kati ya mabota na biso. Lelo tozali kokota koyeba lolenge nini tokoki kokota na etumba na combat spirituel. Touti kotanga makomi awa elobi na biso ke munduki ya mundimi. Batalisi biso munduki ya bomutu na munduki ya mundimi. Batalisi biso mwana na nzambe na mutu oya yebi nzambe te. Ke lolenge nini akoki ko se protéger. Alléluia ba mama. Lelo temi na biso ezali Yesu telemisa mupanga. Loba ke Yesu telemisa mupanga na libota na ngai. Yesu sala ngai mupanga oyo ezali ya kotelema. Yesu pesa ngai makasi pona kobunde tumba. Yesu pesa ngai makasi pona kobomba libota na ngai. Yesu pesa ngai makasi pona kobatela bana na ngai. Pona kobatela ndako na nga bien-aimé. Makomi ezali koloba na biso boye. Nzambe azali mobateli malamu. Hallelujah. Me yo pe na ngai nzambe apesi biso devoir oyo biso tokoki kosala na kati na mabota na biso. Na yango siko ezali kotalisa biso tina ya famille. Tina ya famille. Mama fo azala, papa fo azala, noko fo azala, bana fo bazala, yaya mukolo fo azala, baleki fo bazala. Bien-aimé, natango nzamba azali kopesa biso ke koloba na biso ke tozala makasi, to bunda bitumba oyo, ezali koyela biso butu pe na moi. Eske bitumba nini yo na ngai to bundaka na se ya moi oyo? Alléluia. Bible ezali koloba na biso ke mutu moko te akoki kobotola oyo simbami na maboko ya nzambe. Tobangaka nini? Tango bitumbe yelaka biso tolengaka pona nini? Tango ba difficulté yaka tokwe yaka pona nini? Tango ba difficulté yaka tokokaka lisusu kotelema te pona nini? Tango mususu ozalaki ya kotelema ozongi na mabolongo bien-aimé. Na tango yo zongi bien-aimé. Awa apôtre Paul azali koloba na biso. Hallelujah. Na liloba ya suka lobi na biso. Na nyonso esengeli tozala batu ya mabondeli pona tokoka kolonga muyini satana. Amen. Wete makomi awa ezali koloba na biso ke haleluya bitumba ezali ya molimo bien-aimé me bitumba ezali ya nzoto te.
alobi na biso apôtre Paul ke bitumba oyo biso tozali kobunda tobundaka na basali na nzambe te me tozali kobunda na autorité ya mokili oyo bien aimé bisika nyonso yo kendaka nyonso esimbaka te banzela nyonso tambolaka esimbaka te bana bakende musala esimbaka te bana salera malunga ezalaka te bana obota batongaka te bana obota bakokaka koteka te bana obota bakokaka kosala eloko moko te mama mitala nanu yo moko na kati na yo mitala nanu parcours ya vi na yo tala parcours ya tata bana na yo eske na sima ya tata bana na yo nini ezali kuna kutimi nini ezali kuna problème nini ezali kuna malédiction nini ezali kuna na sima ya yo moko mama problème nini ezali kuna. Alléluia. Yangwana nkolo Yesu azali koloba na biso Yesu toloba na Yesu wana ke abundisa ba oyo babundisaka biso tango nyonso atelemila ba oyo batelemilaka biso butu pe na moi akweisa ba oyo bakweisaka biso butu pe na moi. Bien aimé soki Yesu akotelema mpona akweisa ba oyo babundisaka biso po ete yo moko mama na tata oza ya kotelema papa zala intercesseur na kati ya libota na yo mama zala intercesseur na kati ya libota na yo ezali na ba problème mususu bien aimé ezali na makambo mususu na kati na mabota ezali likambo koyiko kende koyebisa pasteur te ezali likambo koyiko mema na groupe ya intercession te nalobaka mingi bien aimé memi tango tobondelaka soko zali na lisolo na yo ezali sekele fukama ndenge makomi ezali koloba. Alléluia. Ndenge makomi ezali koloba na Matthieu 6 na verset 6 ke kota na kati ndako na yo kanga ekuke na yo mama kanga ekuke na yo papa bondela nzambe na yo na nkuku banda kofunda mutu azali ko déranger yo banda kofunda milimo etelemili yo banda kokitisa bana na yo na se ya mabolongo banda kokitisa bana na yo na se ya ekuluzu yo moko difficulté telemi kokanga ka bandoki te bien aimé banda kofukama banda kobebisa banda koyebisa nzambe ke nazali kozongisa puissance nyonso ya mabe esika ezali kouta esika ezali kouta maloba mabe mpona bana nanga baprogrese te esika maladi ezali kouta esika mikakatano ndenge na ndenge ezali kouta nzambe tombola mupanga. Alléluia. Amen. Weisa bien aimé ba oyo batelemili yo na yango misala na bango soki otelemi na losambo pe misala na bango ekoyeba kokweisama misala na bango ekoyeba kokita misala na bango bien aimé ekozala lisusu na nguya te botanga ngo na Efesiens 5 na verset 14 Bible ezali koloba na biso apôtre Paul alobi mama telema na kondima mama kozela te bano oyo veme antuke likambo songolo mpakale fona benga pasteur po ete ndako nanga eza susu malamu te nyonso ndako nanga pasteur aza mutu bien aimé pasteur azali na mutu mikakatano o pasteur abundanaka nango na kati ndako na ye oyebi yango te bien aimé tango mususu yo kutu ozali na kondima koleka pasteur tango mususu kutu libondeli na yo nzambe ayokaka yango ke ya pasteur wana yo ozali kokende koluka. Amen. Amen. Alobi yango bien ke apesi biso makasi apesi biso nguya botanga liki 10-19 eza chapitre ya komba bien aimé alobi kapesi biso nguya ya koniata ya kobuka ya kobebisa ya kotambola likolo ya bescorpion likolo ya mabe likolo ya bandoki bien aimé pouvoir wana epesameli biso peut-être olala kozanga kakimia Mema komi ezali koloba na mukanda ya Psaume 3 Hallelujah na verset 4 to 6 makomi elobi na lala kana kimia na zuaka pongino ki bien aimé
mwana na nzambe kondima na yo tie yango wapi mwa probleme ya muke oningani bien-aimé mwa probleme ya muke oningani mwa mikakatano ya muke oningani mwana beli oningani yo moko beli oningani bien-aimé ngana lobaka bandoki ya mukili oyo bakoboma ngai te ti mukolo tango ya nzambe kokoka. Aleluya. Pwete nzambe apesi ngai bibundeli. Nzambe apesi ngai bibundeli. Alobi nanga naza ambassadeur bien-aimé. Na mukanda ya Efesie 6:20 esika totangi alobi ke zala ambassadeur na kati na libota na yo. Ambassadeur atombola kaba papier, ambassadeur verifia kaba papier, ambassadeur atala kaba niveau ya batu, ambassadeur yende muta controla kamikanda yo pe zala ambassadeur na kati ya libota na yo. Mwana yo kakate zala ambassadeur na kati ya libota na yo. Bana bazali kotosa te zala ambassadeur bien-aimé omoni biso batu to sambelaka mukolo yo banda ko sambela mukolo lobaka oui amen ezali mukolo yo deklaraka guerre na diable puete bana na yo na ndako bakozala na kimia te yo moko kozala na kimia te na kati na libota na yo mikakata ne kozala bandoki bakotelema makambo nyonso kotelema mama kolala pongite lamuka zala ya kolamuka zala ya kotelema utilize liki 19 banda ko buka banda ko belisa banda ko kondane banda ko chasser ba flesh nyonso oye utaka na sud oye utaka na west oye utaka na nord. Haleluya. Moyini satana longa yote. Amen. Amen. Zala na kondima ndenge Hébreux 10:31 azali koloba bondela nzambe bien-aimé tokolonga satana bele na libondeli awa to uti kotanga balakisi biso bibundeli biso tokoki ko utiliser balakisi biso lolenge nini tokoki kotambola likolo ya satana balobi na biso lolenge nini tokoki ko se protéger bien-aimé mutu na mukili tango azali ko charger masasi na munduki mengana azali ko charger libondeli ngai nazali ko tanga makomi ngai nazali ko luka bibilia ngai nazali ko medite parole ngai nazali ko teya parole ngai nazali ko loba ke nyonso mokili oye koleka meli loba na nzambe koleka jamais. Alléluia. Bunda lokola Josué bien-aimé mikole leka na ebite soki na mbule leka soki na mbulo yo ma Maria teya kabiso likambo ya hai ezali mboka bien-aimé Josué. Alléluia. Nzamba lobaki na Josué okokota na mboka hai okobunda bitumba pena kobatela yo okolonga kobange lokote utilize minduki ya sécurité mama libondeli ezali monduki milimu to bunda kayango tomona kayango te tamususe belo lali na butu omona kaba mystique na kati ndako na yo telema mama bondela nzambe ko bange lokote na butu wana soko zali komona ba mystique soko bandika ka kolala soko bandika ko banga esili diable akoti. Alléluia. Josué zala makasi olonga batu ya ai Josué na ai nzamba tinda ki yake ndeko detruire bien-aimé yoli kamba mukeka ko lenga kapona nini yoli kamba mukeka ko trembla kapona nini soko lali te butu mubimba mutu ekomi na trouble pona nini ezaba ndoki ya famille ezali batata mwasi wana po asenga kinga mbongo pona zalaki na mbongo te tombola mupanga belela Yesu wana tombola mupanga loba na Yesu telema na direction ndaku na ngai loba ke ndaku na ngani yose zinga mana makila na ntalo kobanda na libanda ya immeuble ya ndaku oyo milimu nyose kutama na kati ya immeuble esika ngai na vandi ezali kolala pongio no de Jésus banda ko kanga ba flèche diabolique poete ekota na libota na yote. Amen. Ba mama
tango zali koloba ke nzambe au nom de Jésus ozobeta au nom de Jésus yakobanga au nom de Jésus yakobanga bien aimé au nom de Jésus yakobanga diable zali ko récupérer yango ezokoma meme pa na ba ange po ete bible ezali koloba na biso tozali na 3 étapes bien aimé ya libondeli ya liboso ekutanaka na satana na se ya moi oyo libondeli ya mibale soki emati bien aimé ba ange bazwaka libondeli wana bango nde bato bakende kokomisaka yango na misu ya nzambe pona eyano un jour ezala. Alléluia ba mama. Obangaka nini? Nani abundisaka yo? Zala molongi bien aimé. Avant-hier tango na lobaki likamba ndoto ya Jacob. Na lobaki na tango lali na ndoto. Na tango zali kolota bien aimé. Senga discernement na nzambe. Ke na tango yo lamuki. O lamuka na prière na munoko na yo. Na tango yo zali kozwa message. Banda kobondela na kati ya ndoto bien aimé. Na ndoto wana soko zali kobondela. Pe tango yo kolamuka. Okolamuka na libondeli. Alléluia. Oko sutuka tango lamuki na libondeli nzoka nde ozalaki na pongi bien aimé nzamba visite yo na pongi bible ezoloba na biso to bondela na kotika te prie yo sans cesse bien aimé to bondela na kotika te ko bondela na kotika te eza kolala na connexion na nzambe nzamba zali kobatela yo ba flèche nyonso ko uta na sud ba flèche nyonso ko uta na nord esika bana na ngai bazali esika bana na ngai bazali esika libota na ngai ezali au nom puissant de Jésus banda kotelema banda kobuka nguya ya satana mikakatano ezali koyela yo mwana kende musala chef alingi yete mwana kende musala baninga balingi yete mwana koma ezole esika nyonso bana na yo balekaka na wenze balingi bango te mama eza milimu telema. Alléluia. Makomi ezali koloba na mukanda ya Jérémie 1:19 ke bako bundisa bino bakolonga bino te bien aimé bako bundisa mundimi oya fuka makabakolonga yete bako bundisa mundimi alata kapaseti na mutu bakolonga yete bako bundisa mundimi alata evangile na makolo na ye bakolonga yete bien aimé awa bapesi biso exemple ya soda balobi soda tango akendaka na guerre. Alléluia. Soda zalaka préparé bien aimé soda préparaka biloko na ye ya kolia a préparaka masasi na ye a préparaka munduki na ye nakaya embuscade bien aimé soda zalaka déjà préparé mais biso bible ezali koloba libondeli yango nde ezali munduki na biso libondeli yango ezali masasi na biso libondeli yango nde tokosimba ezali kokanga ba flèche oyo diable azali kobwa ko nom de Jésus. Alléluia. Amen. Bien-aimé ezali na mwasi moko ya ndumba na mukanda ya Jean 8:11 bajifi batelemi na kimwasi wana balobi ke mwasi oyo yende mutaleki na kindumba bien aimé ezana bato basalila ko makita yo oyebaka te ke bazali kosalela nga makita na tango bango bazali kosalela yo makita yo kutami na mabondeli bien aimé yo zali kobondela nzambe ozali koluwe nzambe ozali koadore nzambe bien aimé ozobelela makila na ntalu ekenda kobuka ekenda kobebisa ozobomba bana na yo na makila na Yesu Masia makita na bango nyonso bango bakosala ekokweisa bango nyonso nom de Jésus. Yangwana mwasi oyo ya ndumba basalelaka ye likita balobi ke komi yazali ye moko biso tozali groupe tozali kokende kofunda ye pa ya Yesu poete Yesu aboma ye poete Yesu asala Yesu kinini bien aimé Yesu alobaki oyo asala nanu lisumu te esengeli abamba mwasi oyo libanga. Alléluia. Amen. Bible ezali koloba bakabwanaki na banzela sambo
Ko condamné te bien-aimé bondela. Ko condamné te bien-aimé bondela. Komi mona musantu te bondela. Komi mona te ke yo mutoleki. Komi mona te ke yo nde nzamba yebi. Komi mona te ke ozali alléluia. Oza pharisien bien-aimé. Ke obondela kamingi. Ke ojena kamingi. Ke opria kamingi. Mema komi ezali kosenga biso. Connexion liboso ya tata. Libondele ezali kosambela. Libondele ezali kose connecte. Libondele ezali kolukelongia nzambe. Tozala lokola Abakuke bien-aimé. Abakuku 2 na verset 1. Makomi ezali koloba. Abakuku atikalaki na poste ya sécurité. Esika zalaki kozele yano. Natango yonanga tozali kobondela bien-aimé. Esengeli tozele yano. Kobange lokote. Buka misala ya Satana. Alléluia. Ata maladi, ata mikakatano bien-aimé. Loba nzambe nga na pambolio. Nzambe na pambolio pona maladi oyo. Nzambe na pambolio pona kozanga bana. Na pambolio pona bana opesa ngai. Na pambolio pona zangi musala. Na pambolio pona zangi sika ya kolala. Banda kobuka mikakatano ya Satana. Alléluia. Belela mokeli bien-aimé. To belela mokeli bien-aimé. Lelo nguya epesami libiso. Lelo likambo epesami libiso. Pona to yeba lolenge nini tokoki kobunda etumba. Po ete mingi na kati ya lisanga na biso. Toza na posa bato bayamba Yesu. Toza na posa bato babongola motema. Melelo nzamba tie ngai na motema. To yeba pe koyekola lolenge nini tokoki kobunda. Lolenge nini tokoki kozongisa retour en esprit du terre. Alléluia. Na mutu ya sali yo mabe. Bien-aimé. Banda kobuka. Banda koyebisa kaka nzambe. Nazo zongisa masasi, minduki, mabanga, banzete, esike wuti. Ekenda ko condamné au nom puissant de Jésus. Alléluia. To bundaka na nzoto te bien-aimé. Natango mokili ezali kosalela yo réunion. Natango mokili ezali kobundisa yo. Yo zala ya kofukama. Tikala ya kofukama bien-aimé. Bondela nzambe. Zala ya kofukama. Belela nzambe wana. Belela mokeli. Oyakela mokili. Zala wana. Loba na ye. Yondo sala likolo na se. Eza mutu songolo mpakala te muta sala kingai. Ezala na famille ya mobali na yo. Baloba kama bepo na bana na yo. Bandako zongisila bango minduki. Bandako zongisila bango masasi. Bandako buakela bango moto. Bandako tumba bango na moto. Babandako libere bana na yo. Bondela kabutu pena moy. Loba ke nzambe yo pesa kingai bana oyo. Na kombo na Yesu Masia. Opesinga makasi ya bitumba. Pesa nga elonga. Zamba longi sakaba oyo. Bazali kolukaye. Makomi ezali koloba. Na mukanda ya Hébreu 1 bien-aimé. Makomi elobi. Hébreu 11 pardon. Makomi ezali koloba. To bondela kana kondima. Pona to zwa oyo biso tomoni nanu te. Pona to ndima oyo biso tomoni nanu te. Bien-aimé. Bondela nzambe. Na citation ezali kotungisa yo. Kokende kofunda likambo na yo na pasteur te. Kokende kofunda likambo na yo na mutu songolo mpakala te. Kokende kofunda likambo na yo te bien-aimé. Banda ko bondela nzambe. Banda ko bondela nzambe. Se connecte kange kuke ya ndako na yo. Bondela nzambe. Alobi ke bozala na kondima. Bien-aimé, sentire wana eza kondima. Ekoti na mutu ezali kondima. Sapato na makolo ezali kondima. Alobi na biso ke lolenge nini tokoki kotambusa evangile. Makasi na biso bien-aimé. Ezali ya okende kobunda na munduki te. Ezali ya kobunda na makofi te. Balobi ke tobundaka na milimu ya likolo bien-aimé. Okenda koswana pona nini. Olinga kotuna makambo pona nini. Natango batongi yo mama. Yo bunda na mabolongo. Natango batongi yo fukama. Natango bafingi yo fukama. Kozongisa na yo maloba te. Yo na libondeli na retour na envoyer. Alléluia. Tambola na mopanga. Peso ki totangi na Ephésiens 6 na verset 20. Makomi elobi na biso tozala ba ambassadeur na évangile. Tozala ba ambassadeur na bandako na biso. Tozala ba ambassadeur na misala.
tozala na comportement ya capacete bien-aimé, tozala na comportement ya mutu alati sentira ya sécurité na kati na libumu na ye, tozala na comportement ya mutu alati sapatu oyo alati liloba nzambe lokola mukaba, mutu azali koyeba kobunde tumba na molimo me na makofi te. Tika nzambo azali na bomoi ayeba kopambola biso. Napesi liloba epai ya mama Luisa atonda malongi apambola nzambe pe atika mokolo na biso na maboko ya nzambe tata. À toi la parole, mama Luisa. Ona kotala mingi tolala kina bango misusu papa kwa mbuse chaki baza soso batu ya vite Seigneur ebongo biso yeyo papa nini yango tosali nini yango topesi ya malunga Seigneur opo biso zala na bomoyo obele bodingo no pakutika kina se ya ntango yango ezosala kaka mpona biso Seigneur nzambe papa yango wana ntango oyo talo biso toyoki Seigneur nzambe papa na belili papa fungola biso matoi na biso koyoka Seigneur nzambe toyoka malobo toyutili koyoka suko epa ya mama yes basali na biso bazoteya biso Seigneur biso nde tofungola biso matoi toyokaka koyoka kaka mpe ya pamba te papa totiaka yango mpe na misala na misala nango esengi oyo bazoteya biso Seigneur yango wana nzambe papa tiketi kolo papa otoyoki ezala bilei tolia efanda ezala bilei kolia koleka te efanda mpe kate mitema na biso tobomba tosalela yango mpe tosalela yango totyala misala na biso nzambe yango wana nzambe papa topesi yo merci nzambe nzambe papa kaka tozokontinue kobeila epai na yo Seigneur na bandi kotika su journée mobimba oyo nkolo epai na yo nzambe papa nyonso tokolia tokomela Seigneur oyo tokolia ezala nzoto na yo tokomela ezala makila na yo papa nzambe sunga baoyo bakobima bakokende na bisika na ndenge barandevu bisika eza ebele bamisusu mpe bakokende misala bakokende na magasin oyo mpe tokozala na bandako nzambe papa tobelili yo kaka yo nde papa yo nde mobatele malamu moto obatela biso bakotambola tambosa bango mpe Seigneur nzambe papa batambola na molimo na yo emema bango etambosa bango papa ti bakosala oyo bakosala ti mpe ezongisa bango nzambe na ngai nyonso tokolia na journée nzambe natika nyonso na maboko na yo papa yo nde kaka moto mobatela malamu komi kobatela biso tala mokili ndenge ekomi nango nzambe na ngai papa kasi tobelelaka kaka epai na yo nzambe papa yo nde kaka moto obatelaka biso Seigneur batelaka biso na milenge nyonso Seigneur papa tala makambo mabe etondi kati na mokili oyo Seigneur euti yango koloba mama Seigneur elikotala nano mwana oyo bale na mbwa nzambe kaka yo nzambe papa tutiki kaka libota wana Seigneur kaka yo nde okonsole bango Seigneur seno eza pena facile kotika mokili mobimba Seigneur epai na yo pote mokili eza ya kobeba nzambe na ngai yo nde moto osala nzambe na bekamo yo mobatele malamu tobela kaka epai na yo Seigneur soki epai na yo nde tokobela epai na nani Seigneur po nani susu aza lokola yo nani akokani na yo nani oyo asalaka makambo lokola yo aza te nzambe na ngai yango nzambe papa tobeleli yo papa ntango oyo Seigneur tutiki mabota na biso nyonso bana na biso bakoko na biso bandeko na biso mabota na biso za na bango na bandako papa tutiki nyonso na maboko na yo nzambe yo kaka nde osalela biso ngolo yo kaka nde moto memonisa epai na biso Seigneur nzambe papa yo nde okitisa mauwa na yo papa kati na mokili mobimba opesa kimia o mokili okutu ekoki kopesa biso ata mokolo moko te nzambe na ngai natiki libota nyonso bamama kofukama kati na maboko na yo natiki ndeko moko nzambe papa na kati bamama kofukama papa na bandi kotika mabota na bango Seigneur nzambe papa yo nde nzambe yo nde ozala na bango Seigneur nzambe mosusu asate aza lokola yo
kaka yo nde moto batela biso kaka yo nde moto kundiri biso moto tambusa biso tobeli molimo na yo ezala na biso etambusa biso na bisika nyonso kotya batambe papa epesama na biso nyonso tokoluka seigneur papa ezala kwana lokumona yo nzambe papa nakondeli boyi na kombo na yesu amen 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 Amen. amen Mbote lisusu Mbote. ya misato Singomezala kati na Yesu. tozotonda nzambe na biso oyo amonisi biso lisusu ntongo ya sika poso ya sika makambo nyonso to ya sika tozotonda ye na kombo misato tata mwana mpe molimo mosantu toke na mbala liboso na mbala ya mibale na mbala ya misato Tutondele.